Que l'Éternel Dieu nous bénisse, nous visite et visite encore nos familles. Que la grâce de Dieu soit notre partage de tous les jours. Zambe apambola biso, amona biso, asala biso bola monaye. Vraiment shalom, shalom, shalom. Bola mona Zambe, obila biso. Mabota, banzela na biso nyonso, et protection na ye, kobate la biso, kobunde la biso, butu na moyi. Naza na esengo mingi, toza na esengo mingi, elongo na libota mobimba. Kozala susu na bino, papa, mama, frère, elongo, na nzela ya video oyo, okabola susu malo banzamu. Et Nzambe aza malamu asala yo ngolu, asala biso ngolu, shalom, shalom, shalom. O partage pe susu video oyo na bandeko, misusu. Tozo koba lundi na 20h30, mercredi 20h30, pe samedi na 20h30. Kwezala ki vendredi, totse samedi na 20h30. Na boye, soki nkola asali yo ngolu, okuki pe ko sa abone na Nana biso ya YouTube, Bruno, espace Nzeza. Kuna pe ba video iza ebele oyokoki kotala na se yangolo anzala. Dena boye tozoko ba nasije na biso le ministère ou le service. Lelo tokomi na 12e partie. Nena lingala tobandi 10e partie. Tobondeli elongo nga na yo ensemble. Tokangeli nzambo misu biskanye sozali. Seigneur, merci, tomitike epai na yo, yo oza bolingo mona biso, opambo la biso, oyano la biso, opesa kimia esengo, olobe la biso lisu koleka. Toza na posa na yo, to ebi eloko te, tokokate, yondo okoka, olobe la biso, ososolisa biso, okokisa biso pe liboso na elongi na yo, komo kolango buaka biso te. Tango eza la tango alipambo li. Toka bole longo na libota no mobimba. O bazola nda biso lelo, lobi, to sima mikolo. Ipambo na yo ezala partage. Partage na biso. Na kombo na Yesu Masiya. Shalom, shalom. Zambe amo na biso. Zambe akanise la biso. Soki nzamba sali ongolu, okokiko sa abone. Na, nan na biso, chen na biso a YouTube, Bruno Espace Nzeza. Una pe ba video eza ebele o nakotala. Awa tozo koba na matea na biso, tobandi yango ka mwa mikolo, e sikoyo oye utai koleka, tobandaki kolobela, ministère apostolique, me tobandaki nanu na bantoma. De loko la revision, ba passage de base na biso eza, Genèse 1, 26 à 27. Kola lobi, tika to sala moto ne lilingi na biso. Pena lo lenge wapi, biso nzambe to lingi moto azala. De na boye, to bandaka matea na biso wana, to yake obakisa, Jean 1, verset 3. De na boye, na kokusana toyaki kolobela makambu ebele mais oyo tolobelaki semaine passée ezalaki ministère apostolique tobandaki na na les 12 apôtres du Christ mission na bango ezalaki nini pe kobenga apôtre elingi penda kolakisa nini yango tokendaki na kolimbola otalisa ezalelio eza na bato oyo pe lisusu koloba, musala na bango eza nini. Comme revision, totanga ki ba passage ebele, e passage to banda ki nango ezalaki, Ephésiens 4, 7 à 16. Kunande biska, batangeli biso ba ministère yango. Apôtre, toroba ki eza loko la de kategori. Kategori a li boso eza le 12 apôtres. Bango ne to pesa ki plus detail, paske
Musala na bango yango pe bantoma lelo bazokoba na yango. Yango pe le 5 ministères ezokoba na yango. Mais différence ezali yango tolobaki le 5 ministères ezali lokola misapi mitano. Ebalani na loboko mais milayi na bango ekokani te, minene na bango pe ekokanaka te. Yango te lingi loba dimension to munene ya ya ministère te elingi loba kaka batache. Musale pesa meli moko na moko ekukani tena oya moninga me ya munene ezate ya mukie pe ezate. Tango tolobeli ministère apostolique tobandina na bantoma tobengi bango ba premier ouvrier dans le champ na bilanga ya nkolo. Simanango toyeli su kotalisa bazalaki batei ya sango malamu. Bango lokola batei ba memaki eloko mosusu te kaka doctrine moko. Ba mateya moko. Oye lobeli kaka Yesu Masia. Yango tolobaki doctrine oyo. Fondement oyo bango ba memi. Eza motu ya pona mo Kristu nyonso. Kobatela kobomba pe kotambola nango. Eza nini? Eza kaka koyeba Yesu Masia. Lolenge nyonso bango balakisaki biso ye. Kotokoba na ye. Yango na Ephésiens 4, du verset 13 au verset 16, bazo répété même chose. Verset 12, batali sibiso tina ya ba ministre nyons. Basala nzambe nyons. Ce que tali ba vidéo na biso ele kaki, kobanda na 1, si okoma na 11, okomona lolenge nini to bandaki kotali sa service ezani. Dena boye na bantoma toyakili su koloba. Bango bamonaka lingomba ata bato baza mibale misato bolingo na bango mobimbo bapesi na Nzambe ko bamona batoyo bakende lisu liboso e mangomba ekoma ebele non pas pona bato babakisama lisu ebele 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 te. Mais pona bato ba bongo la mitema, ba mona bokonzi ya Nzambe, kimia eza la biskak bazo te ya sango malamu, pe biskak bato bazo tambola. Ba ye ba Nzamba solo, bazo abo moto ya solo, ba ye ba esika na bango na nzoto a Yesu Masia. Yango, otre mato kukobenga bango ba batise, ba tongi. Oyo te, bazo keneka kotonga mangomba partout. Wana peza musana bango, melingolo ba bongo te. Parce que le vrai bâtisseur, c'est lui-même Christ. Motongi a solo a tonga ka bomo inabise za Yesu. Bango batongi, denge nini. Parce que na musala na bango, baza ba propagateur, ba annonciateur, ba tei, oyo bazo mema sango malamu, oyo bazo forme bato, oyo bazo koetablir aussi bato. Bazo mema sango malamu, yango to moni bazalaki na Jérusalem ba memeli ba Yuda zamba bengi toma Paul abimi libanda bango pe babimaki libanda na acte 8 verset 15 bazota isa biso lisanga ba ntoma tango bavandi batini ntoma Pierre na ntoma Jean bakende na Samarie ko bayoka ki bato a Samarie bayoka bayambaki lilo bazamu bakeyi osala musala nzamba nde bisika wapi bakutanaki na de koyo Simon le magicien ou bar Jésus sur une bosanité. De na boy, tozo comprend musala na bango ezalaki. Sima yawana, toyaki lisu kolobela. Bakoka kite kotika musala. Bakoka kite ko baby sa musalo bango babandaki. Bakoka kipete ko mona batu ba baby sa musala o. Musala oyo ezalaki ba poche na bango te mabumu na bango te. Ko bango moko pe bazalaki parmi bato bazo contribuer pour musale kende liboso. Bien que bazo mipesa butu na moi, bazo risque ba vie na bango biska bato bazo kanela bango pona diwa. Me Bible lobi na mukanda acte 1 na 2 bate ki ba bien na bango mapango na bango ko bokonzi ya Nzambe ete ya manabato e bato babika. Debo eto kusanaki tolobaki makambo ebele. Pona lelo Tozongeli kaka, Ephésiens 4, verset 7 à 16.
Kona tango, ozo tanga na ndako, ngana kotanga kaka. Deux versets. Nabandi na verset 7. Cependant, à chacun de nous, la grâce a été donnée à la mesure du don de Christ. Nakiti na verset 12. Verset 12, na kotanga deux versions. Balolenge mi bale a Biblia. Le semer na lui second. Potoza pena na bososo le makasi. Na lui second balobi boy. Il a fait pour former le saint aux tâches du service en vue de l'édification du corps de Christ. Na version semer balobi boy. Il a fait don de ses hommes pour que ceux qui appartiennent à Dieu soient rendus aptes à accomplir leur service en vue de la construction du corps du Christ. Shalom, shalom. Zambe apambola yo, apambola biso. Balobi makabo yo, zambe apesi na bato makabo. Kolandama na makokia molimo azotia likolo na moko, na moko. Kosenga ya motote, osa ya motote, motote asali moto, kwazo wa makabo, menzambe, oya bengi biso, nanzela bantoma, mateye bandaki na Jean Baptiste, alakisi biso nkolo Yesu Masia. Si manaye kolakisa nkolo Yesu Masia, Jean akufi liboso. Men Yesu nde mokonzi mobikisi, bantoma petango batamboli na mokonzi. Yesu ne atindi bango bato a liboso, basale a liboso a bilanga. 1 Corinthiens 3, ne kuna suto kendo tanga toko sosola yango. Mais awa en Ephésiens 4, 7 à 16, kosuka kakaka tena verset 10 à 11, kendaka nango atamo bimba de 1 à 16, oko sosola ngo malamu mingi. Situ ma bomba minango, evandi de 11 à 16. Médite yango bien. Okomiye babiska yoza, tokoye babiska toza, pe kosunga biso tokenda sou li boso nankolo. Le verset 7, batali si biso apesi makabo. Lokola molimo, ye moko apesi mako kina moko na moko nengali. Ezana badon to sengaka, parmi le 9 don, to sengaka. Zamba tse li kona biso, toko ko senga pe mousousou, ape si biso. Men li kabo ya kosale la ye, ba senga kate, yenda ponaka, pe atindi atie. Dena bo eto bandaki na bantoma. Yenda ponaba, na Jean 6, azota li sabango, binote batu bo poninga loko la ba misusu bake, ngande na ponabino. Na li ku vende to tanga ki, atali si bango, nga mokonzi na ye, po bango bazo wele la nani aza mokolo, bazo wele la le dimension. Nani aza superior a autre. Yango tolo baki ne bandil, pena ba matea na biso ba mitune eze bele toko yuko mituna. Eske na minister, ezaka pena superiorite ne inferiorite te. Ezaka kana bakulutu, babandaka liboso. Toyo nzamba sale la ki, kelke swa aj na ye, mena musala nzamba sale la ki ye, atombo la ki ye. Abenga kie liboso a moninga. Me yango te lingo loba superiorite te. Tasha moko na moko eza diferan. E lingi pe te koloba. Ministère misusu baza basali ya ba misusu te. Memi mwana nzambe aza mosali ya ministre te. Aza mosali ya nzambe. Aza mwana nzambe. Kuna kosale la nzambe. Na mosala nyoso nzambe apesie. Me mosali ya nzambe. Aza mwana nzambe d'abord, mosalo epesa melie na kati ya nzoto ya Yesu Masia. Ba oyo ba bongoli deja mitema, pe ba oyo nzamba bongisa ba bongola mitema, me bazana no libanda ya nzoto ya Yesu Masia. Shalom, shalom. Tolobela ki bantoma. Toba kiselo komoko. Même apôtre apôtre Pierre alobi na biso totanga ki yango la fois passée. 1 Pierre 2, verset 17. Alobi, boye bakoto sabato. Bantoma, tango apôtre Pierre azolo baboye, seke bango pe, baye baki koto sabato.
ba frère, ba sœur, ba konzi, ba papa, ba maman, moto na sika na ye. Moto na mbula na ye, et moto, pe. Na lolenge wapi, bazala ki kotambola. Bako kaki te, konyokola, koyina, me bako kaki kaka kopesa moto. Kimia esengo, pe le respect o esenge laki. Dena boye, toko eko baksa lelo nini, kona bantoma. Tolobe laki plus bantoma, oyo Yesu masi atindaki. Menelo pe tozana bantoma. Bantoma pe alelo, kaka oyo tolobe laki. Ota la video na biso elekaki. Yango pe za musala na bango. Mais seulement, parmi ba différence, tolobe laki mi bale misato, mais la différence eza makasi mingi, ezali sur le plan fondement. Na lingala na bosani mingi, donc, support, bisika wapi lingomba ba vina biso ngana yo ezo lonama difference eza bisika wana bato batangi mingi makambo nzambe bamemi pe libunga bisika wana bato pe makanisi na bango ezo mata po basaleli nzambe tango molayi baluki bamema makanisi na bango ndenge bango balingi bakomi pe kobunga les apôtres bamemeli biso fondement mosusu te bapôtre ya lelo. Na ba définition bazolo ba baza ba propagateur ba annonciateur ya une idéologie ya une doctrine c'est faux ya une seule doctrine les doctrines messianiques ou les doctrines des apôtres la seule doctrine bazome ma le seul fondement oyo bantoma ya kala Bantoma ya yambo bayaka na yango. Toza na fondement mosusu te. Yango monitango lelo mangombe zo yebele. Ba religio ezo ko se multiplier yebele. Eza stratégie ya monguna. Pour te distraire, me distraire, kolongo la biso na nzela solo. Ba ye kolona, makambo yebele. Oyo na Biblia. Bazo luka bat, bazo tanga. Me, soki to luki eza akanesika te. Motabi ki sa keza Yesu, motakango la keza Yesu. Fondement mosusu ezate. Dena yango, tango totangi le verset 12. Balobi ministère nyon se pesameli biso basa. Eza pona kotonga libota nzambe. Yango na ebandeli ya video ile kaki na lobaki. Kosala libota nzambe to miyeba. Zoka po to miyeba malamu, esengeli nano moto abongo la motema. Yango musala liboso bantoma komema bato babongola mitema difference na bango pene evangeliste eza wana tango evangeliste amema muto abongola motema suite soki bantoma basalite c'est le pasteur qui fait la suite tiko bantoma bazalaki batei bango pe tango baye kovanda ko bavandisa bato basali musala lokola pasteur. Mais bakoko kana tena pasteur osuka na bango bango bakoko bana musala na bango le pasteur aussi va faire son travail quand on kenda ngo na suite différence eza bisika wana na 12 Ephésiens 4 12 batali si kotonga nzoto ya Yesu Masia kosala bato balenda bakoka ba miyebe sika na bango na nzoto ya Yesu Masia pe ba ye ba position na bango musala nini pesa melie. Libota nzambe lelo to bunga ka paske mutu nyoso ayina lingomba zo mona. Musale pesa meli ezaka ka sunga ka basala nzambe. Musale pesa meli ezaka ka atosa ko musala nzambe azoloba. Ye na nzambe boyoka nezake te. Biso libote ezato me mabino. Boye ba nzamba solo. Tanga nandaku Ephesien 4 de 12 a 16 ou de 11 a 16. Tome mabino bokola. Ozo, li kabo epe sa me la biso, makasi ya motute, baklasi ya motute, makasi ya ko jenete, ya jenaka ba 40 jou, te, ya jenaka ba 90 jou, te, li kabo, zamba sepe la ki apesi biso, tome mabino butu na moy, tongo poko,
fondement ezande Yesu Masia libanga ya moneno esimbi mateya ya bantoma pe likola mateya ya bantoma nde biso tozotonga bantoma pe ya lelo baza na mateya mosusu teka ko bantoma kala bateyaka nde bango bazomema yango na bandela ki koyebisa biso même bantoma kala babanda ki te na ba miracle pe ba prodige bible lobi ezalaki ko accompagner musala na ce qui tolobi tolobela autorité bokonzi ya bantoma ekonanga okoya ko sosola na bokonzi ya bantoma kuna okomona tolobaki eloko moko l'église lingomba eza te bisiko bato bazoya komisepelisa nazalaki pena na stress naye na église omoi te sikoyo na senti kimia mais après deux jours stress na ye eza kaka tolobaki tanga Matthieu 11, 27 à 30. Eza biska bito bomo li mitema, to sosoli Yesu malamu, to zimu kumba ya Yesu ezanga kilo. To sale la ye butu na moyi, to memi yango, to zisko oya biso, to pesi epayi na ye. Nde abandi na biso nzela. Siko soki nanu to zui ya ye tu ezanga kilo, biso to ke pesi ya biso, solite ko zalate. Yango moni na iglisi toko ya tobini, batu basololi basepeli po bakutani, pe basala nzambe, oyo wapi, bakoko sosola musana bango malamu te, tot pe bauti na satana, tote pe babungi nzela, bamemi batu ebele na sima mukongo na bango, na sima maboko na bango, makolo na bango, me bamemi batu te na Yesu. Yango na français balobi, l'église n'est pas pour le dire, divertissement. Là où soit ya moto, ndeza motuya, là où bato, babimi na baksyon na bango, babimi na ba stress, na makambu na bango, eza ki kotunisa bango, me ou le bakuta na Yesu ko bazwa solution a libela, lobi bako ya deliverance, lobi bako ya kolela, lobi kuna bakanga kie, lobi kuna babeta kinga masasa kindoki, lobi kuna ba mema kie namba nangana kina nanganga, batu bazo tourner biska mopo ba yena sima bato divertissement et autorité ya bantoma ezalaki d'abord baza ba homme équipé ba homme don pour l'église don na bango ezalaki permanent par rapport à monsieur pesa melaki bango autorité na bango eza différent na autorité lelo tozo mona na église na autorité lelo tozo mona na mokili ya lelo Bato bazo compare autorité ya ba homme politique ya ba papa na Roma na autorité ya église ici kawapi ba ministre nzamba tomboli po batambu sebela mabota c'est vraiment différent même bible eza clair kolobo atambu sami na molimo te aza mwana nzambe te ba ministre C'est parce que c'est l'esprit qui donne les dons. Tous autant moussama, na molimo, molimo nde azo pesa makabo. Yango même l'autorité, bo konzio azo pesa biso, eza différent na ba roi, na ba homme politique. Ce qui homme politique a koluka konza, nyonso, azo banga même conquérant na ya lobi. Mais biso to yebi, o ya koni biso, akoponaka mikolo nyonso, biso to koleka, avant biso bazalaka, Avant Bawana, ba prophète, ba Moïse, ba Abraham, ba Zalaka, toko leka, misusu pe bakoya, toko to sande mungongo na ye, o mili mwe bika. Bisto moko pe tozote ya, to bika. Shalom, shalom. N'autorité na bango, toko comprendre quatre choses, cinq choses. Yaliboso, ba mema ki bato, d'abord, ba bongo la mitema, Bazala enseigner, ba yekola maloba nzambe, ba leka na libatisi, bango moko, ba koka liboso nzambe, ko ba kende pe bango na bilanga, ba kendo te ya bato misusu. Ba o nzamba bengi na ba makabo, bango tango ba moni ba makabo yo, bibezo ta isabiso, ko ba etabli, ba bane ko kende na jeune e prier. Interete, ko mesanate, Oleka na sa makolo, soki ndenge nini na ebite, mezalaki par la prière e le jeûne. Pesi melandi samaki imposition de main. Bibeta isi biso te biska bantoma,
ba pakola ki moto mafuta kwa koma ministre tanga malamu makomi balakisi biso te biska bantoma balata ki batoge ko balakisa batu misu batoge bakoma basale tanga malamu l'exécutif acte 2 37 1 Corinthiens 11 23 1 Pierre 4 10 à 11 tango nzamba zo pesa ministère na bantoma même bantoma ba yesima ezana force oto bengaka onction nzamba zo tia likona batoyo nde na nzela ya makoki oyo oye wuti na monde ya molilite oye wuti na mayele makanisa motote na bikila kila motote wuti na nzambe nde liloba nzambe pe zozo esika na nguya pe bokonzi nango omema milimo po ebika ya mibale bantoma ya tango wana le 12 kolanda mana ba Paul bayako bakisa masima na bango ba evitaki de mouvement mouvement liboso lokumu oyo ezo uta na bato 1 Corinthiens 3 5 à 9 babandi okabola biso moko to poni Apollos biso moko to poni Paul mouvement liboso na mangomba na mokili avant même bango ba ya ba profeta bazalaka muvumo ezalaka bantoma babo ya kiyambo nzoto a Yesu ekabwana kate eza nzoto moko biska biteni eze ebele moto na moto ana musala na ye babo ya ki lokumu a bato batelemelaki ba wana muvuma liboso muvuma mibale influence ya ba faux serviteur au milieu de peuple de Dieu Galates 1 6 à 10 Kola lobi ata mwanze, ae kote abino mateyo, biso tote ibinote, alake la mamabe. Ou leur montre, bobunga te, malobo obino bozu eza solo, kati na bino mkone lonami, siko fobo mipesa na nzambe, kobo kende liboso. Boyebike nzamba biki sibino, boyebike bozu e sika na nzota Yesu Masia, siko ebo sala makasi ako kende liboso, bo mitika te, bato bapengu sabino. Ya misato, bantoma bazalaki ba travailleur et non le paresseux. Yango tangu église poemata, bango moko ba premier contribuable. Bato aliboso ba pesi mapango, misolo na bango po musale kenda liboso. Okoko tanga, 2 Thessaloniciens 3, 10 à 12. Apôtre Paul azoloba. Toyoki kati na bino, biso tote ya kibino maloba, bomona kibiso ndenge tozalaki. Misusu baboko sala balingi ba mema le futilité buzoba bo bambilinga mbilinga kati na bato pwe sala bango bazwa quelque chose ils étaient des travailleurs ba pekisi pe lokoyo na autorité na bango influence oye mema ki bokonzi na bango ezala bapekisi pe loko bango moko ba mipesi bandakisa lokola bato aliboso basala okobakisa Ephésiens 4 verset 28 batalisi moto nyonso asala na motoki na ye po ozala na kimia na bato nyonso soki okosala na motoki na yo te okomema mpasi na libota po ntango yo bandoluka ekoningisa mitema bavi ya bana na bato pe musala oyo pesa meli biso ekokenda susu liboso te. Na bandeli 2 Thessaloniciens 3, 10 à 12, Ephésiens 4, 28. Quatrième, oyo ezotalisa autorité ya ministère ya bapotre, pe autorité oyo ezokita na ba ministère nyonso, na chaque fin ya ministère nyonso to bando répéter yango. Quatrième eza défenseur. Ya musala ya misu epesa melaki bango. Donc, ba défense na bango ezalaki kotikala na ba devoir pe ba limite. Donc, ba devoir, c'est-à-dire ba limite. Ba bisiko bango bakokaki koleka te. Biso na Finlande ba bengaka raya. 2 Corinthiens 10, 4, 5, 8, 9, 11, 18. Apôtre Paul azotalisa mayele na biso te, makanisi na biso te, tokwai komemela bino, tokwai kaka kozoe uti na nzambe, nde toyeli bino.
Denanda kuyo tangi le suite. Parce que suite na ngweza 8 à 9, 11 à 18. Okupipe kotanga ngo mobimba, 2 Corinthiens 10. Comprendre les limites ya ministère. Yango moni ma beauté belé zokufa. Et tango tozo kabola le ministère na ebisa kiyo papa, maman, frère, soeur, na motu, na mabongisi yebaka, tango komba yesu ezo bima, yango te ngoloba, ezo tonga kondi mabato. Eko kyo bima na mono kwa ndoki. Na posha momeli, na mono kwa momeli masanga, momeli banki, moibi, mobomi, alobipe komba yesu. Me eloko nini ezo mema na bavina biso. Yango nde le kimotu ya. Bantoma bazalaki kaka komema bomo kufate. Yango batali sibiso bazalaki na balimite. Isika kufezo ya moto na nzamba kotali sabiso dans ta vie, dans ma vie, azana limite ite. Te, wana nzamba bomo ite. Oya zangi limite na bavi na biso se Dieu. Jésus Christ de Nazareth sur nos vies. Azangi limite. Même temps, tu as dit que prophète au Rosso-Solango. Il y a cinquième, de Kulanga, voilà, tu as dit que 1 Timothée 5, verset 22. L'autorité, il y a ministère. C'est par rapport, il y a influence, il y a mission. Oyo, Zambé. Apesaki na basali na ye, ibandaki na bantoma. C'est cette autorité yangonde zotambola na basali nyoso pe libota mobimba ya nzambe. Cinquième des choses totangi ensemble, n'imposer le main à personne avec précipitation et ne participez pas au péché d'autrui. Toi-même, conserve-toi pur. Nani azope sa conseil, Thomas Paul na Timothée. Kote la moto maboko ya kowele la te. Kokota na lisumu wa moto te. Yomoko luko mibate la petwa. Sa se l'autorité de ministère. Confusion. Tamo biso tozo kansa autorité za kodomine. Autorité za soki na lobi moto mosusu alobate. Totiki moli mon azamba. Awa ntoma polo tanga zo pesa. Timote le zet. Bandingisa. Pona mousala. Azo talise bokonzi ya mousala. Pataka lo boko likola moto pamba pamba te. Bakota kana lisuma moto te. Papa na mama bazo swana. Loko wa mama pesa kadim. Papa pesa kadimite. Moutu na nzamba ye. Mama nde azana rezon. Okoti na lisuma moto. Alobi te. Alobi mi batela oza la pete. Ça, c'est le cinq choses. Eze belé, mais oeza majeur, oeza motu ya kilo, eza mitanoy. Na ministère nyonso, to bando bandela kango na suka. Confusion, bimana confusion li botanza. Moi, mon salanza menenga yena ndaku. Papa alobi, na mon lingite, papa frère Bruno Akota. Il faut Toyo kanana papa, si ma ngao na zote ya yone na koti. So kibo yo bima, mosa anzambe kaka alifuwa kota. Sa se ne pa l'autorité ya mosa anzambe. Kanga mitanoyo, zwa tango ya kotanga yango koye kola yango. Na leki yo te na koye ba malo banzambe. Me yango nde bible zo kwa ansenye biso. Ko bima kate na malo boko bunga. Zambe amona biso, zambe akamba biso. Yango komona, ekomi pasi, tomo na mosala nzambe, na ba fonksyon, songolo pakala ya mosala. Zoka tango to bongo li mitema, iso to bongo la ki mitema, treto na ba 87, 88, tomo na ki ba papa bate ya ki biso sango malamu, un docteur, tomo na ki ba papa bate ya ki biso sango malamu, kon mon pasteur azana kisasa, azana 3 fonksyon. Aza corps médical, aza journaliste. Troisième fonction na ina bosani. Ils avaient des fonctions professionnelles, de métier.
Le leur commis passe. Pourquoi? Parce que ils sont en Afrique, ils ont ce qu'on passe. Batoubaye kobata. Même na poto biscatoza. Talana no bateau n'engue baso fonctionner. Comprenons les écritures. Dena boye toko comprendre sousou. Et même qui bango va s'affectionner te na biloko a moki. Nzoka lelo le ministère pour batoba s'enrichir. Batoba s'affectionner na makambo ezanga tine koleka. Yeso alobi na Jean 18 ozo répéter verset 36. Bokonzi na yeza ya mokilo yote. Mate anyon sezo tourner le golo a biloko a mokili. N'est-ce pas vrai? Aloba ki ekoma ki na tango a Sodome pe Gomor. Ekokoma pe na tango na biso. Biso koutu plus pire. Le ministère ou le service. La boye tokei na oyo yami bale. Zambe amona yo. Zambe apambola yo. Kola mwa Nzambe. Eza la partage na biso. Tokei na oyo yami bale. Kuna tolobe la ki. Na Ephésiens 4. Balobi premièrement les apôtres. Et deuxièmement les prophètes. Ok, na oya mi bale, le prophète. Na vidéo na biso numéro 10, to lobela ki, ta mwa synthèse. Prophète azanan, mwa na nzambo a bongo li moten. Mosa la nzambe nyonso azanan frère, azanan mwa na nzambe, parce que soko leka mwa na nzambe te, oza mosa li te, azanan mwa na nzambe, oya mi pesi bolingo na ye na nzambe, Bebolingo oyo ememiye na libota Nzambe po aluka tango nyonso. Précision, directive, pe basine, bakor ya Nzambe po na libota na ye. Na yango, Nzambe akosale la ye, okola mongongo na ye. Precision ezala na libota. Koba directive ezala. Koba signe. Bakor. Oyo Nzambe alingi. Eko kisama na tango alingi. Pe na ndenge oyo alobaki. Non na tango a batu. Me na tango Nzambe alobaki. L'Ancien Testament ba profeta pe bazalaka. Toko tanga moko. Toye pe na nouvel, na Nouveau Testament. To Nouvelle Alliance. Pardon, dans le Nouveau Testament, pe na bantoma ya Nouvelle Alliance, tout en la pe moko. Toke na Jérémie. Batoyo, Nzambe bengi bango, bango pe, bame makalibota, kaka na fondement oyo bapotre, batongaki. Yango na lobaki ne bandeli. Bapotre, Nzambe salaka bango ngolu, na nzela na bango bazo tambola, baza la pe na ba prophète, na ba évangéliste. Oso babimi libanda ba Bantoma bake sala kape lokola bevangeliste. Ba sala kape mousa lokola bevangeliste. Mais différence c'est ça. Soki ba yeko vanda na lingomba, ba sala kape mousa lokola pasteur. Yango na ba minoko, biska biblie wuti ya ba grec, ya ba nani, ba hebre, ba bengi, toma, apostolos. Il n'y a pas de pasteur d'autre. Mais à l'attente, tout le monde la prophète. Bango pe ba vani sa kaka lingomba na fondement oyo bantoma ba poza. Bantoma ya kala. Na bantoma lelo, oyo bazo zongi sa biso kaka na ba même fondement avec des précisions. Bango pe sousou ba ye kaka na fondement oyo. Par rapport ya voix ya Nzambe. Dans des milliers, les fondements peuvent bouger par rapport aux cultures. Yé soye bisaki bayuda. Ozo kwe isa maloba Nzambe pour n'avantage ya culture pe tradition na bini. Maloba Nzambe ninganaka. Na matea moko na te ya sur. La tempête. Na lobiso ki maloba Nzambe kwe ina ba vi na biso. Satan azwa kesika. Quel que soit degré na yo akonde. Ce qui m'a lobe komo kouya. C'est pour cela, ba profeta, Nzambe tango apesi bango mousala, ba yena nou sima bantomo bazala ki douze. Iska bintoma Paul, na Barnabas, na bimisusu ba yako baksam.
ba oyo nyonso bayaki na sima kolanda mana sima na sima tie komi lelo biso lobi pe ba misusu bakoya ba profeta nyonso bazofandisa batu kaka na fondement ya ba apotre par rapport ya voix ya Nzambe libote ekoki obunga napesa biso exemple moko tokutana na mosala Nzambe moko papa na biso ya mokolo na Tanzanie bisika ya utaka pana biso na Congo kota bakalemi bazalaki na les ensembles de Dieu mais bisika bazalaki bayekolaki ke chrétien kokozala polygame basi mibale misatu ye pasteur titulaire église na avec trois femmes Nzambe tango ayekokutana na ye avec précision atanga ka biblia te ka biblia na yeba ke ango na ndenge na ye asbenga mi pe na musala na ndenge wana na basi na ye misato avec précision Nzambe amemi ye alongoli ye nano basi oyo batikali amemi ye na Tanzanie Nzambe abandi otangisa ye e na boye nde Nzambe amemi ye na précision et la précision oh Nzambe pas tindi bato bisika papo ayeko sosola bien qu'il était pasteur ayeko sosola il faut se repentir pour que ne siko na nzelo Nzambe là c'est le rôle du prophète le fondement mais na tango nyonso ba mouvume bele bele zoya ba religieux bele bele zoya Nzambe tsaka likolo na bango voix na ye potika précision na bango Nzambe azosala ba maîtrisaka facteur temps bula soki elingi ebeta bayuda bayebaki ntango pe ekomi ntango ya hiver bayebaki me nkolo atalisi bango bozoyeba ntango mpo bomoni likolo ezoningana me langage ya Nzambe mposa Nzambe bozososolango te le prophète bazomona likolo te mbula elingi obeta mpo bayebisa bato mbula elingi obeta ndeti le prophète alelo match ebandi obetama bango bakoma opesa banani non ça ce ne sont pas les prophètes élection présidentielle ezoleka tomoni bango ebele ebele batondi awa non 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 l'esprit là n'est pas de Dieu troubler les gens ça ce n'est pas de Dieu bayebaka facteur temps non pas par rapport au calendrier des hommes, mais par rapport aux éléments donnés par Dieu. Ce qui toque na Siméon, na Luc 1, na Luc 2, on peut comprendre. Siméon a lobi, au loba qui n'a pas ce qui n'a moni mobikis, a simi mobikis na mago. Précision. Prophétesse Anne, même chose. Prince Batoyo, baza supérieur te, parce que ba yeboloba, mais moussala o yezangolou et pesameli bango. Ils ne sont pas ni supérieurs ni inférieurs, mais ba vandinde nangolou. Bazo recevoir de la part de Dieu, fait qu'on proclamait la révélation de Dieu. Pour son peuple. Facteur temps, ce n'est pas le facteur Oyobisoto Zomona, Oyobisoto Lingi, mais c'est par rapport au calendrier de Dieu. Christ, tant ou Azosala, le colana ministère prophétique, à l'obélibiso Matthieu 24. C'est une prophétie. C'est par rapport au facteur temps de Dieu, non des hommes. Tant que vous avez dit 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 misu matoi monokte. Et ça, libango kaka tozui likabo. Zamba pambo la biso. Likabo, likabo. Yango motema na bango. Kona mosala Nzambe. Bako pesa mamo bimba. Koluka Nzambe. Koyeba mongongo Nzambe.
o libota bango bazwi na nzambe baye ko proclamer na libota mabomba na nzambe le mystère caché de Dieu na bango tolobi Jérémie 1 verset 5 Bible lobi na biso bo Jérémie 1, verset 5. Ici, koza ofongoli Biblia, totangi na kombo na Yesu. Biblia elobi boye, na version ya Louis II. Avant de te former dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu naisses, je t'avais consacré et je t'avais désigné prophète pour les nations. Shalom, shalom. Zambe amona biso. Zamba lobi, tango nano zalaki na libuma mama na yo. Avant même obotama na ponaki yo na salaki na yo prophète. C'est que avant même obotama, Zambe déjà bongisa ye monoko. Yendenge tolobaki na ba définition na biso un instrument de Dieu. Biskapi Zamba zoleka. Po asale la motalo asale kananzela motoyo asale la libota na ye pe pona benefisi ya nzoto na ye mobimba yakili sukoloba mosale ya nzambe aza un instrument de Dieu oyo nzamba azoleka na nguya na makoki na ye nyonso kosale la na ba capacité illimité pona libota na ye. De prophète, na kokyo bandela, ayaka kaka kobakisa, likola fondement, la voix de Dieu, la précision. Ye, nzamba pesye ma koki ya ko maîtriser, non pas na mayele na ye. 1 Pierre 4, verset 11. Thomas Pierre azotali sabiso, l'onction, ma koki yo routine na nzamba. Mais ye azozoa calendrier ya nzambe mabongisa nzambe nzamba pesiye azo vandisa libota bokeba tango ezo ya tanzamba ninga sala bwa ninga sala bo azo pesa pe les conditions nzambe a poser na libota plus les conditions c'est pour la repentance plus les conditions c'est pour bato balala ki balamuka plus les conditions songolo pakalo nzamba lingi na libota. Na kata matea na biso koto msuto ya kolo bela biso. Tina ya ba, musala ba profeta ya kale zalaki. Ezo ko ba tile lo menyon sote. Paske bo konzi. Kwe zalaka na ba profeta kala. Yesu nda lata. Yango moni tangu nouvel alliance e salami. E kulusu e salami. Asali molimo ezaiki kaka kokita na ba profeta. Na libota te ya Israel. Babanga kameme liboso angomba. Tanga Hébreu 12 na Hébreu 13. Romains 8 ezotali sabiso oya zana molimo te aza mwana na nzambe. Bana na nzambe bazotambusama na molimo na ye. Asala molimo ezala likolo eteni nyonso nzoto na ye. Yango eza tino bongo la motema. Obandoza na sima bato te, obandolanda makelele te, obandozwa tangwa koyoka nzambe. Pe ya kotanga ka Biblia. Mwana nzambe nyonso aza profeta te. Me molimo na nzambe zo vanda likola mwana nzambe nyonso kwa yo kaka mungonga nzambe. Tangu precision ye, akolanda profeta te, akolanda nzambe. Na yoki, na zana posa ngape. Na sosola. Ninu ezana ngama be, ninu ongana lingina sala. Na zape na posa na sosola. Eske za mungongo na yo, to ya yote. Lokola ye pa zana molimo ako soso. Me ba o nanu ba bongo limite mate, ba ako soso la te. De na boye. Ye siko li kabwe pesa melie, azape na molimo mosantu lokola mwana nzambe nyonsi. Me li kabwe pesa melie, lokola denge pesa melaki Jérémie. Me ta la, biska toto tanga ba limite na apote. Yoka na Jérémie. Jérémie 7, verset 16. Na
Jérémie 14, verset 11. Jérémie 7, 16. Bible le bina bisobou. Quant à toi, n'intercède pas en faveur de ce peuple, ne fais monter pour eux ni supplication, ni prière. N'insiste pas auprès de moi, car je ne t'écouterai pas. Jérémie 14, 11. L'Éternel m'a dit, n'intercède pas en faveur de ce peuple. Shalom, shalom. Dorobaki Tokoban, na prophète Moko ya ancienne alliance, netoye sou na prophète Moko ya nouvelle alliance. Awa, Zambazo Petisa Jérémy, na tinda ki okelo. Lokola liboto bazama to imangongi, baboko bongo la mitema. Kobonde la pona motote, kolele langa pete pona bango. Na koyo kayote, okotiande ma kelele na mato inanga. Shalom, shalom. Lelo confusion eza, prophète ande alobaki, prophète na bisonde alobaki, ya ye ratakate. Ma lobango eza ya ye to eza ya nzamba. Nzamba lobina Jérémy, Jérémy a memi ma loba. Nzamba apesiye précision. Te konanga to koli, tozo mona pe, moto alali ala muki nzamba lobaki nanga boye. Moto pa abimi aki asale accident. Eske le yoto koko benga ye profete te. Tozo kola, tozo mona. Bato abampe valongo. Banganga kisi. Bazo koloba pepo na bato. Bazo la musamilimu abato bakufa. Ezo loba pepo na bato. Makambu peko kisame. Ese lande lingo loba profeta te. Il y a la précision de Dieu. Volonté à motote, mais la précision de Dieu. Donc, il y a une nouvelle alliance. Acte 11. Agabus. Acte 11. Verset 27 à 30. Zambé, apambolayo. Zambé, amonayo. Et à sa biso lissou bolam. Bible lobi. À cette époque-là, des prophètes descendirent de Jérusalem à Antioche. Des prophètes. Ba prophète a ébélé mon côté. Si maya ba yekoli, ministère et kabwani na batu ébélé. Mais tant ou bango ba bandi moustala, ezala kindenge pol azana précision. Premièrement, les apôtres. Si ma bantoma, nzamba tombola ki pe bele ya ba profeta mbala moko. Parce que bazala ki ko akompanye musala bantoma. Yo ka Biblia ndenge zolo bana biso. Tango ba ye na Antioche, moko kati na bango, komone zala ki Agabus. Atelemi, na nzela molimo mosa, non sa volonté, non ba stratégie. Na nzela molimo na nzamba. Atelemi, alobi zala monene kokota na moki. Na se ya bokonzi ya empereur Claude. Balobi ba yekoli. Bazwi mokano ya kotinda. Na ba makokyo bazalaki nango. Lisungi na bandeko basi pe mibali. O bazalaki kovanda na jide. Po empereur Claude. Mabelo ya zalaki kokonza. Ezalaki kotoana. Nanya lobati profeta. Précision. Pona nini, polibota. Nzambe soki alobi ezala kaneloko moko azo tinda, to azo senga na libota. Kaka mbongo te, lisungi te. Nzambe amona yo, shalom, shalom. Choko koko baki sanandaku. Okumona, le même prophète, ayaki peko loba na apôtre Paul. Na acte 21. Atali saki ndenge na zwi sentir ya motoyo, ndenge na zo linga na loboko, tangwa hoke na Jerusalem, ndenge ba kolinga e basi. Azo lo bana nani na Paul, avec précision. De konanga précision na zo lo ba, eza likambo atembete,
Ce qui est beaucoup aussi, beaucoup de monde a été, ils ont la volonté de Dieu, poussée par l'Esprit de Dieu, pour orienter son peuple, n'a bénéficié, non, son ambassade, c'est n'a bénéfice à l'Ibotana. Ce que j'ai même dans Matthieu 24, comme on a azo quoi abrégé, comme ça même mon coussé tango à souka, n'a bénéfice yanga, na yo, tanga ka maloba. Zambé amona yo, zambé amona biso. Na ba prophète, tu crois que souko baksani? Tomoni prophète moko akala, tomoni pe prophète ya nouvelle alliance. La révélation to ma bomba mi nzambe, puisque wapi nzamba mi lobelaka, d'abord pona ye moko. Ya mi bala zo me malibota to ye ba posa na ye, pe nzelo ya lingi pona biso. Ba prophète ba kome malibota, kati na biso, kombo moko e renyeza la kaka kombo a Yesu Masia, pe confiance na biso donc elikia na biso nyonso evanda na Yesu Masia kasi na motote ba profeta ba mema kalibota na wa tango revelation ezoya ezate po bato bazala attaché na homme de Dieu mais ça po bato bazala attaché encore plus na Christ par rapport ya likamukolo apekisaki ah soki nkolo apekisaki nga boete melelo vina ngezate melelo tanto na kwa to zonga sima na bandako kanisa na zalaka ka mo Kristo meta nkolo a mimoni sami na sosoli nzela wana zalaki angate ba profeta ba memaka ba tute mutu akanga maki ba ange wane za moli mwa nzambe te ba profeta bazome malibota ba ebaka ko te fondre la scène. Donc la sainte doctrine, Mateya ya bantoma, nandengeni, bango pe baza batei, ibanda kozwa précision, bazwa kape révélation na ba message, oeza clair, ona kovandi salibota na Mateya mosusute, Yesu Masiye, ba profeta, bango pe, Bazala kapre, ya ko affronte le nation, le peuple, pona kombo ya kolo Yesu Masia. Isika mabote zo bunga, tomoni meme Jérémie, alobi nkolo naza mwana muke, men kolo atele misi. Kolo atele misaka bango, liboswa mabote zo bunga. Liboswa likambu moko songolo ya munene. Théâtre te, ba konflite, oluka kobangi sabatute, ba ye kaka nde na malo banzam. Bango moko ba okoke loko te, me ba ye na malo banzam, nzam benda kokokisa malo banayi. Bazo me malibota, na responsabilite, ya, komye ba, kososola. Pe li susu, ko evite, ko bon, oyo nyonso ekopekisa bango bavanda na se ya makolo na zam. Ba profeta kala, bango pe role na bango mosue zalaki ko denonse le peche. Ba ope bazo vandi salibota na bosolo, pe na koboya oyo nyonso ekopekisa bango, bomo ya masumu. Kome malibota na mbongwana. Ko averti le rebel on a châtiment. Batomboki, on a fimbo anzam. Bazo ko annonce, second venu à Christ, par des révélations et de précisions nettes. Et ça, rôle, yaba, prophète. Zambe, amonayo, zambe, akanise la biso. De konanga to bakselo ko mosusu. To bakisa eloko mosusu na se ya ngolu na zambe. Prose, papa, mama, lokola libota nzambe, to sosolete, ba profeta, tango bazo sala musala na bango, eningolo bate, to sunga bango tete, soki nzamba simbi yo motema no sunga bango. Ministre nyoso nzamba simbi motema na yo, linga d'abord, o sunga ma na molimo na nzamba, sunga.
Lelingolo bato zala muumbu wa profeta. Yo bando kendo luka ba profesite. Zamba mona yo. Omoni na eglise na biso. Lokwa bande kwa bima. Na bande kwa ba sekte to ba doktrine misusu. Oezo lobela Yesu na munoko. Menakati na bango Yesu azate. Biso a ba profete nde. Tango batu ba ye eglise. Tango baliba bima. So ba kendo kuta na ba profete. Sosola molimu anzambe te. Waneza molimu anzambe te. Eza moli mwanzambe te. Zamba permeta keza la ancienne alliance. Parce que Yesu tanga zoya. Moli mo oyu. Eko vanda kaka na wa profeta te. Eko vanda nete ni nyonso anzoto a Yesu Masia. Yango Yesu Masia. Nebande la biso tolobela. Kiyango alati le saint titre. Grand prophète. Grand roi. Le souverain sacrificateur. La gloire qui descendait dans le temple. Et les sacrifices. Mais tango abye. Lokola molimo, azwe sika katikati na biso, nde apesi ba makaboyo na biso lokola bana na ye, ya kobongo la dabo omotema, nde apesi makaboyo, o libota na ye vanda na kimia, ndenge totangi na verset 12, eye ba ye lisu malamu, pe koba na bolamu ya nzoto na ye. France, papa, mama, toko komponde malamu, Ngana yo lokola libota nzambe. Zamba lingi biso. Zamba zota musa biso to sosola ili susu koleka. Ministère prophétique. Ezana makama ebele. Parmi makama, tozo mona le faux prophète aussi baza. Toloba kitango nyoso toko lobela ministère songolo pakala. Toko mema yo. Toko mema na biso nyonso longo na nzela makomi to sosola le vrai le faux et le milieu geras raso ya lingomba ya Yesu Masia raso bauti na satana nyoka na raso bazoya na milieu na katikati kuna na ndako kokota Matthieu 24 verset 11 na verset 24 bibe zotali sta biso bako séduire bako pengwisa bato ebele na babikamwa Makambwa ndenge na ndenge. Na Matthieu 24, Bible lobi, même ba oyo ba ponama ki pona nkembo. Ngana yoto ponama ki. Meso ki to landi kaka, mipepa ba profeta, to sosolite o molimo azo tia kati na biso. Biso to lingi to ye ba vina biso. Ba kominde ba nganga. Ba kokyo pengwisa, milimo mema ba oyo ba ponama pona bo. Mosala nzamba moni mosala ezo kende sou bien ta banyo kende lukaka ko consulter le prophète o wana penda un grand prophète o kobunga Pense à papa mama l'ancienne alliance babungisa libota tango molai tango a Jérémie tango a Ezekiel tango nyonso ba prophète nzamba tombolaki même na tango Eli le faux prophète bazalaki Matthieu 7 verset 15 Kola zota li sabiso, bakola ta posto ya ba meme. Donc, ezale li akomi ki tisa loko la mwana nzambe, memi sala na bango, na bomo ina bango, eza pona ko boma, pe ko panza. Acte 13, acte 8, biska na ote koloba, biska ba tindi ntoma, Pierre na Jean, ezala ki Simon le magicien. Acte 13, verset 6, un faux prophète kati na bayuda, Oyo biska le loto zolo bela. Bato a kabal. Bar Jésus. Bazala kana yeso a solote. Bar Jésus katikati na bango. Un faux prophète. Aye kote le mela basale anzan. Bantoma batalie. Balobi kobanda lelo. Ozo koma baba. Malobe sili na monoko. Faux prophète. Mais balobi abane ko sala bika mwa ndenge na ndenge. Mite ma batwe simba maki na komona. 1 Jean 4, verset 1. Le faux prophète. Bako séduit ba. Apocalypse 19, verset 20. Libetali sibiso. Bokonzi a satana. Eko vanda likola politique. Pe basali a lokuta. Na basali a lokuta. Moko bako tombwa mamingi. Ce sont le faux. Shalom, shalom. Zambe a mon abisso. Toko comprendre aussi le faux prophète comment?
Les faux prophètes, tant que baye katikati na libota nzambe, il bazo ko amene libota na ba defi. Koloba elipe asalaka defi. Sans ko sosola makomi. Elilingi ya defi ya Eli, c'est la croix de Jésus-Christ. Bango ba ko me m'appelle libota na ba defi sur toute chose. Soko pesi nzambe mekaye. Sala boye meka. Sala boye meka mosan nanda. Ba kome ma explication ebele. Ba kome ma même niveau de prière. Mon niveau de prière ou eza ba. Niveau de prière ou eza plus fort. Degré de prière. Puissance à prière. Ba kome ma ba defi na makambo ebele. Omoni te niveau à prière. Omoni yende na sambeli. Oyoki nga nengi na sambeli. Ce sont le faux prophète. Ba faux prophète en baye kati na biso. Ba ko confirme ba ngonde ba yebi ba niveau prière beta prière a bato menzambe te. Zoka oya yebi motema moto ezanzam. Bibelobi motema moto. E kokyo kosa même bato baza pembeni na ye. Ne liboso nzambe motema nyonso eza polele. Bango ba ko yeba ba niveau prière, ba niveau état d'âme bato, ba niveau ba vie bato. Metale tamboli na ye. Kola ndangate nga nazana likambo nzambe. Yotala kaka likambo ndenge zo sala. Ce sont des faux prophètes. Le vrai prophète. Ba vanda ki na même ba critère o bantoma ba vanda ki nango. Po ba zala ki pe pembeni ya bantoma. Ba zala ki parmi les collèges. Lisanga biska bantoma ba zala ki kotambu. Prince, papa, mama. Tango bango ba koya. Le faux prophète ba memaka les expériences. Na musalo nzamba pesanga batwa sida babika. Na musalo nzamba pesanga batwa boye babika. Tuna batu boni ba kokota bokonza likolo. Ye moko ayebite, même ye moko soka kokota. Bibe zota isabiso même na tangwa Noé. Même na tangwa Sodom pe Gomor. Nzamba luka kite batu babika kana malade. Nzamba luka kite batu bazala ka délivré. Malukati le juste. Le vrai prophète, bako vandi sa batu kaka na fondement, oyo bantoma ba vandi sa zambe amona yo. Bako mema batote, bako mponde disposition ya etan na bango, liboso a justice en zambe. Bango bako mema batu na futilité. Genge totanga ki la fois passé na 2 Thessaloniciens. Yango moni bako multiplier sorte à offrande, sorte à enseignement, bako mema ba ange, bako bimisa batu ba mbongo na poche. Parce que Nzambe te azotambusa bango, milimo misusu ezotambusa bango. Ce sont le faux prophète. Oyo nyonso to totanga. Le faux prophète, ce sont des grands provocateurs. Mate ezote ama. Tango mate esili ya kokorije nyos. Abo sani ya zana tashi mosusu, evangelista zana tashi mosusu, pasteur zana tashi mosusu, apotre zana tashi mosusu, docteur pa zana tashi mosusu. Les faux prophètes, ce sont des grands provocateurs. Akoko telema, ate ikaka via bato, oe bayaki ko se plaindre panaye, papa sunga biso na losambo, tala poem na biso ezabo, ezabo. À partager même bateau. Les faux prophètes, ce sont des grands provocateurs. Même la matéria, même la nengue na bango akozala. Mitema na bango eza rempli de rise. Motema li kungu mabe. Baza ba provocateur, ba pousaka. Bato mabe ba kende lisou li boso na mabe na bango. Mais bango ba zwa kaka intere moko songo. Zambe na bango mabumu na bango. Bazo pousse, bato bako malisu na kanda. Bazo pousse la haine au milieu de peuple. Yango tomoni bambo kanabiso ya bambo kapasi. Ministère wezo mata mingi, tozo mona bandoki. Banganga. Bato akisi, bango nyonso bakomi ba profeta. Résilité zanini. Chômage ezo bakisama. Ma bezo ya mingi, ba temple, ba idole, ba science occulte. Mais comment le nombre de prophètes augmente?
Mais si on s'occupe sur les obaxama, où est la précision, où est la voix de Dieu? Ils servent toujours le même maître. Batoyo, bazo tombo la kanda na mabota. Papa a qu'une église, faux prophète a pompé, pompé, et ma prophétie à l'okuta. Moi, si na yo aza kando, ki a sala kabo, a sala kabo. Tant au koyawa, kolinga kate boko, ta pananga yonaye. Ils ont créé des bureaux. Bazo consulter batloko la ba médecin. Quelle sorte de Dieu. Maman paye, même langage. Koye bisa papa te, papa zana mona kinza batali singa zana nguma moko na sambe tango kombola ka sambe tute. A créé kanda na mitema babalani akaboli bango. Oh bibe lobi ko kabola to nzamba sangisa. Nzamba zo sangisa biso na nzoto na ye lokola bana na ye. Tango apesi biso basi, bandeko basi apesi bino mibali na libala. Asangisi bino pe boko manzoto moko. Boye ba ye lisu malamu, pe bana, baso solaye, ko lingomba lobye ko zala bana. Akaboli bato na kanda. Le faux prophète. Le faux prophète amemaka ba conquête. Motazo sale la nzambe na défi. Motazo ye église na défi. Parce que faux prophète a ebisaki ye, nzambe a lobi, azo tombola yo na mbulo. Moto sako yoka mungonga nzambe. Sako comprendre oyo nini nzambe alingi na vina ye. Mwa si moko talata super na eglise. Oyo kaka lati super ya so mimi bane. Oyo lati lamba. Parce que le faux prophète déjà va semer quelque chose dans ça. Bako même esprit a conquête. Le lo a s'attache na frère oyo. Parce que azo mona ina mi solo. L'obitant au frère a koui a komi na frère mosus. Ba frère, oleba sosola, ba inani bango na bango, konkete koui entre bango. L'esprit ya ba faux prophète. Ba kreya ta ba trouble, na ba famille, pisika nyon so ba zoleka, ba zaka na souci a motote, ma wape a motote. Ba kreya ta ba conflit, bango moko non, ce sont des premiers ba toa conflit, ba yon ka ka pe sonite. Baye bio partager bisika nyenso bakotia lokolo soki baye bavanda ka kimia bisiko ba moni bisolo bisiko ba moni ngolo nzambe za bakopanza bato ce sont des créateurs ya ba division ba travaille kapona puissance ya contre la vérité c'est Jésus-Christ nzambe amona biso nzambe atambusa biso Luc 20 25. Zamba kambayo, zambe akonza biso. Bango ba memaka moto. Aluka liboso, bomengwa mokili. Simala na nzela nzamba. Zoka Yesu atalisi biso na Matthieu 6 33. To luka liboso bokonzi na ye peto ye ba bosembo nzambe liboso na biso. Simanyo se kopesa mela biso na si. Bazo travaille contre la vérité. Bazo vandisa semence ya bondoki ya bonganga na mabota na ba famille bongwana na bomo ya bate kozala te. Baza ba mauvais ouvrier. Que le bon Dieu nous voit. Que le bon Dieu nous guide. Frère, sœur, ba faux prophète ba tondie belé na Congo. Na Afrika, mema wana poto, bazana baliansi ya minene, bako kime mkotinda bapio na bango lokola batu ya ba FBI ya ba CIA, kwespione ba mboka, bata la kote nini eza vierge, yango moni sima ba matea na bango balobaka, mboko eza vierge, mboko eza okipe, bako mema batu na makambwe bele bele, ce sont des faux prophètes, mboka mokote na mokileza la vierge, satana kwe na mokilava moto azala, Zamba pambola yo. Apambola libota nzambe. Biskanyo sobozo landanga. Boka mokote na mokileza vierge. Yango komona, meme na bamboka na biso reveye koti. Lo banzambe komote yama. Lelo se le renversement. Parce que le diable travaille jour et nuit. A travaille ka sans repos. Aza patient ko le kabiso. Lelo a ya mekia ko kibisote. Lo biako yaka ka kolembate. Me bango.
bazana ndenge na bango pe mosusu parce que batinda mina sata bango bapesaka accès na likambo nyonso na mo Christ nyonso à vivre ndenge ya lingi ko vivre contrairement na ba vrai prophète oyo bazo mema mutu bazo ko interpeller mutu abongwana pe bazo talisa mutu châtiment ya méchant par des messages clairs et précieux au tanazan bazo mema mo Christ à vivre lokola mokili yango to moni na beglise musique ya makasi ba spectacle ndenge na ndenge et bazana souci à motote. En plus bazo sala ba foule Matthieu 24 11 et le verset 24 ba komeme bela ba ba faux prophète bandi maka moto lolenga zali nzoka ba vrai prophète bazana posa ko ndima moto te bana posa ko honorer ko pesa moto nyonso respect o asenge nango mais bazo mema moto nyonso abongo la motema ayeba le fondement bantoma bakozaki eza na ye motuya sinote la précision de Dieu sur sa vie eza abika makene na moto te yango tomoni bako livre milimo na satana exigence na bango ekozala misolo Ekobo, kindumba, misala ndenge na ndenge bako memana libota, bisika wapi la le bon zèvre, ekozo esikate. Zambe na nguya, apambola yo, amona biso, asala biso lisu bola mona ye. Obakisi, 1 Corinthiens 4, 1 à 4, 1 Thessaloniciens 4, 9 à 12, 2 Corinthiens 11, 18. Frère, papa, maman, le serviteur dédié, nous sommes aussi des administrateurs de mystère de Dieu. Non les administrateurs yabato. Et là, Makambo Beleza, bah, laissez Beleza et la théologie à Makambo Bele. Comment administrer une entreprise? Et ça, sa matine église. Non, nous sommes des administrateurs yamystère. De Dieu, ma bomba ni anzam. Koyeba o nzamba pe suso ndenge ni na ko dispense. Tango alobi elongwa te, eba kisamate na ko pesa bongo. Tango esengi, ko bongi sango maleme, c'est comme ça. Pona milimo abato, toko pesa kako nzamba pe si, parce que la force sur les âmes et les esprits des hommes, c'est Dieu qui agit. Denge moko bantoma, bazaki ne loko te akopesa bato. Kaka liloba, yango ba presenta ki Christ, fondement bango ba memaki, ba presente Christ de plusieurs manières. De awa toko souki sa napotre Paul, poto comprendre, le fondement auto zoloba, 1 Corinthiens 3, verset 9 à 10. Apotre Paul azota li sabiso, moto moko te, atonga fondement mosusu c'est que bango ba atoma même ba prophète ba o ba esima na bango moto moko te akotonga fondement mosusu fondement ezaka ka koyeba Yesu Masia na mozindo lolenge nyonso bantoma balakisi biso ye mokonzi mobikisi mosekwisi molobeli na biso liboso ya Nzambe Oya kufela kibiso. Lolenge nyonso bango bala kisa kibiso. Totange longo awa neto so su kisa matea na biso. Vema bolimbi si pona tango. 1 Corinthiens 3, 10 à 11. Selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé le fondement comme un sage architecte et un autre bâti dessus. Mais, que chacun prenne garde à la manière ici.
À la manière dont il bâtit dessus. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, à savoir Christ. Version semaine, Bible le Bible. Conformément à la mission que Dieu, dans sa grâce, m'a confiée, j'ai posé chez vous le fondement comme un sage architecte. À présent, quelqu'un d'autre bâtit sur ce fondement. Seulement, que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit. Pour ce qui est du fondement, nul ne peut en poser un autre que celui qui est déjà en place, c'est-à-dire Jésus-Christ. De konanga, fondement mosusu ezate. Misusu baye na combat spirituel. Misusu baye na boye. Ce n'est pas le fondement. Le fondement, c'est de savoir Christ de plusieurs manières où les apôtres nous ont présenté. Apôtre Paul, Aza Claire, Koloba, Moto Mokota Kokomema fondement mosusu. Yangoana le cinq ministères, ezoyande komema libota tozala bâti là-dessus. Yango balobi manière o tozomema. Totangaki, Hébreux 13. Lolenge wapi, nkola azope sabiso tome ma milimo a bana na bato. Bomo ya bana na bato. Ndego zola ndanga. Yako tonga mana maloba nzambe. De lolenge oyo, lolenge wapi nga na zome mabino. Lolenge wapi ngai na zo tonga. Donc, il y a un salaire, il y a un salaire, il y a un salaire, il y a quelque chose na bomo ya moko na moko. On a ba prophète ape lolenge moko. Bazala kana fondement te, kako bantoma ne balona, basala, bantoma pe alelo bazo ya kaka ko bakisa wana, oyo te bango ba yebi, mais oyo nzamba azo pesa bango de façon que libote vanda na fondement kaka oya koyeba Yesu. Et ba prophète ape lolenge moko. Zambe, apambola biso, tokutani mercredi dans 20h30. Vraiment, bolimbi si pona ngonga et bolamu na Nzambe, eza la partage na biso. Shalom, shalom. Zwaka tango ako sambe la. Pona biso, basali nyon so Nzambe na quatre coins du monde, libota nyon so Nzambe. Ato azo bongo la motema lelo. Ato ya bongo la motema kala. Ata oyo yeba ki atika nzela Nzambe. Zwaka tango ako sambe la. Tika komi pesa na makambo wa ba deliverance. Tika komi pesa na makambo ya kili kili. Soko za maladi te, ba memio na hôpital. Bandimisi oza maladi, oko melape kisi loko la moto wa maladi. Moza maladi te. Oko koma maladi. Mesoki, ososoli ki oza maladi te, oboyi, oko mona pe na meliki si te, na zape maladi te. Yesu nde mobikisi. Golu na Nzambe za partage. Ciao, ciao. Tokutani mercredi. Na 20h30.